Landa, émission Nabino DRC Vision Show chaque samedi à partir et à 20h10. Rediffusion chaque dimanche à partir et à 17h10 na Wemsa TV. Wemsa TV et Zouami Bongo na bouquet TNT pe na bouquet Blue Sat. DRC Vision Show et Zakolobela, éducation sociale pe développement. Olingi au participé na émission Nabino DRC Vision Show. Benga biso na ba numéro o eza ko s'afficher na ba écran na bino. DRC Vision Show eza po na mutu nyonso tout olingi o participer. Toza bongo na Twitter, Facebook pe na YouTube. Site web na biso pe eza wana bo komela biso. Émission na bino DRC Vision Show eza po na mutu nyonso tout olingi o participer, olingi o passer message, olingi o sala promotion ya eloko na yo. Benga biso toza wana po na bino.